Bakubwetu bakongole mutusaidie shie bakomedien. Congolese government, all the leaders of DRC, the populations of Congo, please support the actors. Ce sont vraiment de bons comédiens. Tokanisa, Yabisa, pas comédien nyoso. Fondation Tokanisa, Yabisa, pas comédien nyoso. Mama, Bakelo bini wazaka na wana. mama. Bota mama pesa mbo na kena. Wewe leo tu bima ba camarade. Ya on a bien. Chaque samedi bon comment dire ko bima. Samedi on a pesa ke mbo. Samedi on a pesa quoi 3 samedi. Les autres on a pesa. Maman, $300. Mais dans la Kambaka, là déjà personne n'a Aux autres babette chaque week-end après ça son bon maman nous t'aimes les petits points. Bon $300 aussi ça on a mukolo moko ambiance on za ande. Maman, yo mona $300 zambo. Yambo te. Kendo iba on so ba kanga oti. Ngautu 300 te maman. Papa le ba ko pesa 500. Ngapina so na papa ya téléphone. Ayi pi ba posa na ngana yebisa kino sala. $500. Bon wana pe mbongo maman. Wana fond moto hein. Maman. Kamburu we. Papa, kota kaka kota. La kota maman. Kota $500 on Il a faut bien. demander toujours, il faut cocher. Maman poche à 500. Ngakutu, wana ututika na so Papa ngati. Maman Boni, va bien. ya bien maman. Ah, Bon. banda ko bien. Maman poche. Tu souhaites autant sauter to beta masolo. Na yoki kaka mongongo ya MP3 na mushika. Ngana lobe maman poche ya ko sholola na bana na ye. L'élaborer et chez Jaffa. Faut soit na bana. Mwana yo flash disque. Fa longola ko te comme flash disque ngala pesha ye kwa ya kitoko menga. Shoka me kole pochane kitoko ba ke chama comme bluetooth. Banda ko papa. Mama na mona ka flash disque ki toko lokola mwana ka shilanga na na okumisi na ndako na ngai. Oli ngai. na mona ka ye kitoko lokola mwana ka shilanga na. Ndio kitoko kitoko tu ando so. Wani Evelyn. Wani Evelyn full option. Hayale mwana poto. Chiko ndenge to yako lo babu ya wana kishasha ye. Nde mukolo mushushu shoko mwaye yale na kukamata bino tobi mana mama tobi mana yo. Obiko nzambaza bongo nzambaza malamu. Tango nyonso. Yo zate. Aba lola zate neta ka telefone suri na ndako. Na kiwera ko ya ma telefone. Papa. Tu dois le adini. Allo vini. Non, allo. Wana nani? Ile tuninga. Wana mabanjo. Bongo yepe wana nani bwana makosa. Na moni kelima papa ko pona tromper wana. Wana nani? Wana mabanjo. Ngai papa mabanjo zate mabanjo songi mobile mo pusu ya mba skuta. Musika na ngai. Ya pusu na ndeni. Otala ngana soni. Bana mkonini. Ngana usaile bikanda ana. Na sina zake mibanda poto. Akoma na mbala pusu ndeni ngabi ya papa na kosi na ngai. Bongo aba, yo kana tuninga bongo aba lola zate nga. Mon bête dame. Oh, depuis le vie changer nga papa, vie changer quand ngam naza awa. Maman na kangi photo selfie. Dessiner papa. Parce que na camarade na ye. Papa maman kita camarade nga bibi. Koko jajo vous avez ki toko boy. Koko jajo baby. Oh wana kuto moni ete. Mona aliboso mama. Na papa nga photo ka boy. Tala. Aba zan de ko moka mobile to zana ye.
basakana ndeko mobali te noko bana foko pesa ke respect oui noko ataza ne lokote mais lelo soki likambo ezali mage age na ngai na matanga na makambo na matanga kutu na nte po soki likambo ezali age na ngai kozonga ya ko maloko ya liboso po yene mta oza parole za mwana mobali papa benga na chambre tikali ata ko benga ayebi kozamba ndaka skola papa bangana papa ebi ma ayebi kaka boyenza mona mama papa ebi ma mwana te ngana kile papa ebaki kolala na opeleki kolala na dusko na yo kanzoto jeto sala test sala test yo mama basa test munene na zo na ngoja kimie te ona omone suspect ngana sala test bi ma rapide ba baza pe somo omona ka mwana madame mwana kanzoka nde ayebi nenga kalikila makambo na ye somo ngana zo bokana ndako atata na ngai emso za nzemi za kimie yo za nzemi ngana na 5 heures tango zo lamuka opesi na masuba na kesa songo test soki eza yango na ndako atata nango kovanda te okokende kote okutele kasi mama yo za kimie te yaba yo kama ni nango lisusu wana aza na concentration oyo na kokende interview na ambassade ndeni na korépondre bandela osa nini interview nambana uzotangi malonga te kule ana utanga interview bongi za problème nanga yo moni siko yo okontekendika ngala ke poto te webisa papa ndenga wana mais naza mwana mobali gani mfala ke poto noko bana vanda na yo chance de loko pamba tanga préparation interview sali wana loba to yoka soko lobe on pena ba 10 000 francs ça bonjour monsieur obima nanga mwasi ya mutu to bima na yo na bana papa kolinga faut osenga ka permission na dorkash dodo ya mama to bima na dorkash na MP3 na yo mama to kende na bino eshika ya mwana nkashi na ngai full option wani evelene ayala kala mpoto bango kotala ngai ngande mutu na tombola ka makolo na kenda ka bayaka mingi te yo kuna da na saki na ngai yo zo sa mama ngaku so sana okay pai mama na obenga papa ka zwambo wana sede play azobeta lelo na matonge na kwa Saidi wana babenga kulwa na avenue stade shede ni play bakombo chanja kala miji sheja lake okuta ba poto mambo bazikuna okuta cheche okuta basoso shosho okuta na lamine shosho peka wana pola nina abandaki kolia mashango na yebi kombo bapesa ye $100 wana ya mbonga ba transport otosu ba transport oke bozo ba auto lias ko kuna auto mela boyo mongulu yeto mongulu yo dois 150 yo zo te 150 ma papa ba ko pesa akata wana chacha 50 ni te dollar chacha 50 francs te dollar nga babima chaque samedi faut apesa ba mbongo ya kubima shelma oya lingi 300 okuna lingi 500 chacha 50 shelma on a payé $300, il y a 500. Donc c'est dodo ya papa pesa biloko lia. Shoko jale mama pocho. Dodo ya mama, shalo yo mama lobi. Monsela ngarido. Banga cha shale. Bongisa ka rido. Omoni ba locataire nyonso ba yali awa. Yebi suyo. Ntako chakana no ya jale te. Mama okabaka Mama tala whisky kuna. Ngai na kanisha ke boy. Omela whisky? Eya. Baka matabuko lupango. Baluka bacha kombola yo. Locataire libosho ba chekom. Dodo ya mama. Ya na MP3 flash disk. Ta. Mama amenete. Na komela. Omoni ndenge yabwe. Fobo ya la kokaba lokola mama. Mama ya mutu abato. Mama. Ya kochi yo teta la fuka mu libosho na yo. Mama. Ndenge na yo kokaba okokota lola yo kutu nzamba ko shamisa te nini akaba ke fofo oyo kokaba fofo ya relation makashi ndengo yo kamutalia kana bato ndenge boyo ya komona fofo ye loko munene na viamu ngala talinga la mama pocho na modele yo ya lishoko mutalobe ya babe na ofanda na ngai loko ya ngai shoka mutakabelo yo fo change la ye mama na ya bishu yo na tango yo bate bele no hospital ba yo ko loko kolia amen aya ko mela bakishi famille ya na fofa ko ya ko tekela yete wana ba tuninga wana ko tuna teno ka bana wana ba personne ah oui ba personne faute déjà faute ka ngana mu tika évoluer ko nazo ici bonjour comment vous appelez comment quoi comment vous appelez comment tu t'appelles vous na lobby bien avec fier je m'appelle
Abalolo Coco Dian Jumbo. Ouais. Après. Après, je m'appelle Abalolo. Qu'est-ce que Yaya, ndeba tunaka osalaka nini na vie. Mama. Bon, naza kutukuna pété. Ngamona okango malembe. Bolamni. Wangila. Non, yo la malembe. Eh, bobe minga pe na distraction. Leo tu wana wala. Ya Arlette. Ya mi pété. Yo. Eh, tu Arlette mutalamba bo tu ngai. Arlette tu no. Yo makanza za libongo. C'est bon tala Yo saka ngai. Ah, ila kuma kama usakana te banda lendi. Lobi na lamba ki. Lobi na sacrifice journée na bimité. Nana c'est pas que nana ba bimité no. Ngai. Yo so vana nda kumkombo. Il y a pas cité, il y a ma bande de travail. Nana c'est pas que na c'est pas que blog, nana c'est pas. Observa ki me Arlette mutalamba ki. Lamba. Yo comme na lamba ki mutalamba. Est-ce que pour na kolamba faut bosala ka batu, il faut que tout. Na kamwe. Ba passer ba kola ndengwana te. Tozanga ndengwana te tant biso to ko bino na bozaki te. C'est ensemble. Si vous avez vu le box, vous avez résisté. Eh, no lamba ni bongo. O ya kolamba pété, nga na okende na osala wize na olamba be boliate. Kasi ya ko mo nga to on kana ya no. On ya passé. Oui, ça ngape na lamba chaque jour. Mais olamba chaque jour pour passer la rabino te héros ata bino moko. Yani bongo ya lobaka olamba na lamba na ngate ya. Ono se tulana. Na fait na tank kombo na. Na tank kombo na yo. Ko mbaninga. Oh bongo ça. Ma discuter za ngati na te pe bongo boni boni. Bongo pe uta posha baba na mute. Bongo uta posha papa na biso. Boziko po bolamba botaka nzuku bolamba problème. Ba bebe ba sunga ba soka na mesani. Ba soka na meza pona ngana yelo kwa yana. Bilo ane. Tobo lié bolongo ni mobanda. Yo ka besona leto olongo kingani. Aba ko soma biloko ebele te soma meza na biloko ba tuba leka. Yo ko se ba pesio dans sa ngona mwasa mutapu. Bongo mutapusa mbalite. Azabe mbali. Batazo na pusu ka ko. Yeka mema ko pasha te. Na biso kota la cuisine na olamba. Dina kota la cuisine na olamba. You are late. You are late. Arlette ni. Yo odonga na. Moni ndenga na kota na olamba. Na na blo pamba fufu mto olamba. Ça merci Kishasa. Merci Kishasa. Par contre ta batalo ba ko dinda. Mbadi. Oyeba hambo. Mais attends là tu t'as le papa bisala photo. Ta musupe aza côté aza positionné. Ayeba la raté. Aza ke gauche à ke droite. Maman père le ba bien. Moi za moi na biso te. Bozo mo illuminé. Papa joue à faut passer à la test à Azana trata muke. Baloba kana yana yete lobo lobe tata lokolo la monendako lobi na koyala mobale lelo ye mobala yate abungi na nzela papa naza na mobali na ndako te me naza na chéri na nga libanda tovivaka na ye eza te question na ye okota lipango no nde na ye koyela mibali oyo ya bato baza na bango na lipango non papa nga nayeli makambo wana te nga nayeli makambo na mosu na ye nazwa ndako na navanda kimia tovanda kitoko papa yo mo osepela na nga tokofana malamu osepela na nga makasi papa oya munoko makasi te na muno makasi te papa toka ye koluka ndako ametika kaba pesha ye condition yo yebe ke para ngaya wana pona ka bekolo ah bon yo ya mupakasha te naza na nga mu Yesu papa ekolo la yo mu Yesu nene bone bokoma kaka Yesu mu Yesu ko ya koluka ndako na shawo kende koluka ndako na paradiso to Bethlehem loba ke ekolo la yo na ya mu Yesu e miso be ekolo e fona ye be ekolo mutu to kofana na ye bon problème te naza kasaye kasaye Fashishima muluba Polo bana ya muluba yako memangona ya kasaye yako kene ba jiki Jacques loba na ya muluba yako banga ko loba ekolo kena obanga te papa na bangela ekolo na ngapwani naza fier nango awe para ngaye condition yango wana kabati mupaya oyebi tinga tata na kamati mupaya shoko kolala lobeka kolala lobi tonge tani na mona yete kolia alia na yepo ya biloko na yo me 2-3 jours te poto yako banga mboke koma makabebele okomona criminel bo yako vana na yelo pango bo yebete papa est-ce que vraiment nous sommes nés na zabu mana ko tambo na ba criminel na lobe kaka kasi ngape ngona lobi shoka ute mboka yoka condition shoka ute mboka wana yana ye mupaya ko vana mikolo na yako kende mais shoka yana ka wana kishasha ye mbule kaka ki yena tongo avato ko ba DJ na mona yalete poko kamatela ngata criminel papa na zona nga bandako mais na putana na ya buiti
mbala mushi. Bah ça que mon père n'anda pour nous sombre les bêtes avant 10h à zonga. Marco Allah les fait. C'est pas possible papa. Allah la qui n'est pas comme les belles congé mbula. Ya faut pas nanga te. Te calculer ka nombre na biso. Ya mama olia ndengo wela. Te ko pesa te. Te ko sa mama yo olia. Te. Isantenga. Bana na mwana moke yo moza. Abina zo tuna na mwana. Muto pesa. Ya yo. Ya kolia pete ba mwana moke na mukolo te. Ya yo. Ikongi kata ya linga moke kaka. Ya linga kolia. Ya linga mama. Olinga ngana pesa oka. Anya ngote pesa ndenga yo tika. Mama utasa unaoje sute. Ma. Na yenda mbuka na tika yo munyo ndo zalake. Oh. Zoka ndamolia. Ikongi ba jeni. Ya ba mutasi mezi apesi ngo ko. Ibongi. Ya jima. Ngona ngalo kola koko yo. Ni moza bobo ni ya. Ya saka na problem ya tatu na bidoko. Baka bula bidoko ya saka na baba. Ya wana tatu bana boy ngang oncle. Wala mwala te. Ya peni. Ya mabazo ka na tuni boy. Yango ya balolo ye chakwa longola te. Ko mina ka. Finga libandi na ngai. Ya papa. Sasa na yogla ngoso. Na yogla. Papa ngapita wenze. Ya papa. Na tu apus poit poit bota na cho ba ni. Sambo. Ngani. Ya. Ngani. Wande bo ma ki indirectement. Sana. Tala oyo ozana katia. Bakomi l'âge de la réflexion et de la prise de décision. Yaka, ozana katia. Ah, komi. Mama yo motanga pa. Zoba. Sikolo zo selo ni sekisio. Mama ozo mona. Elo ni sekisio. Yo mona pino sukisi ba maele nyoso mokilo. Mama ozo mona. Oso bisanga ndi mambo. Sawo bikenya na suba tango olobana. Nina suba nzana dokas. Tika na yo. Soni yezo sala yo. Manda ete. Na et puis bakomi na bakomi écriture dans la majuscule. Oyebi kotanga te. Te na ebo pour le bateke na ebo tanga te na boinde kotanga. Yo. Kipe makamuno te. Kanga boni ko bakumiso. Te na ina tomboka. Na ebi ni ngana osa. Kanga. Mama pe kisa boy mozo. Complexe ya muninga no kakati. Na sombele chaîne. Mama. Chaîne na kadina. Comme mboa. Nenga lala loko atabako. Akeli. Na bela fatele ma asipote makambo. Un peu toi pardon. Il faut sambela. Oli nzambe te pardon. Yo be mi tsaka nesika na okoseka sika. Oh, mama, ebo makambo seli otovonza normal. Elo ni apa sopese ki onata. Azwani ne akenda mekuna. Mama tu bokele seka na kaso tindi enda bima bien. Abimela wapi? Ngalo na okepa ite. Toza awa. Tono tuna mama to komi ni mwana azabi. Papa pona kuta ki on na yako tala bana bayala kala poto. Za bana poto. Na yala bana na poto. Koyo na yala ki otala numéro ya moko a changer ki numéro na poto bongo. Shiko yango na yala ki ko balola. Ya yale la pare. Comme on a yé Lei Musha. Lei Musha. Mobala mama présidente Dudu Mulanga. Bango nyosho bayali na pare. Tabazaka mboka mo pena bayana nga. Pare. Naza Dieudonné Balan, naza Nicole Kamwanya, influence Pacho musique, bango pe bazakuna. Wala bandeko na yo. Na to yana bandeko la poto bakotindela yo avion te ata atinde motoka. Atinde kombe, atinde téléphone mais loko ndeko a poto atinda kateka ka avion. Bon yo bano bazakuna batinda kwa avion. Yango na lobete akotindela yo kaka te avion. Ako choka tindela yo avion ko lukatina na aéroport. Ako tiango eshikanene. C'est pas tout solo makambo ngana elia. Yo yaki ko lukanda ko to yaki ndoko shala bombanda na ngambo la kishanga bata. Na ngayo yebisa nga pena yebiso ke nga pena na bandiko. Ko na tanga nyosho. Ete papa pardon to so masolo na elia. Yo yebi diskindi wa di soleil. Pardon na yebi ete nga pena ebele bazakuna. Ayana Belgique.
Ngapa yana ngapa zana na Suisse kuna sisi. Mama ni kamonini yo je ko luka ndako komi ya ko sala la kadima kamna yeli. Yo mto bandina nga. Nana batwe bena pe na kama na msupe na Londres na si penda. Asa peka dobaka basi bele papa. Tina mo otanga tanga bakombo. To bana malamu te. Te papa na zana. Oko la kishanga nini mama? Yo Veline full option. Oyebi full option ayala poto. Ba Belgique ba France yo Veline full option tango nyosho kuna. Lobo ye. Okoto talendako. Na lobi kende kamata mobile. Ngaya wana lopango la lenge ba kama mutu ajangi mobile te. Pona boye mwashe mo shosho ya go yabi shanga. Tato omoni mwasho ya kota ka komi na mobile la ngai. Na lenge mutu to ya la mobile. Wapi mobile? Na koki so na bike naza mobile te c'est trop dur. C'est trop dur papa. Naza na copain nga, mais naza célibataire. Copain. Mais copain nga chéri nga to. Pona nini lo lendo, pona ko lo bakena yana yete na yante la makama mibale ya page. Naza femme d'affaires. Mais na cause ate que loko na travail loko na balité, nazala na mutu mote pembe na. Franchement et puis bah atayo moronde ba mama libandi. Mutuka so akota tuka nani responsable? Mutu libandi yo. Est-ce que tu as ça? Mais oui bien non, et mon pile chanza. Les chanza ma respect pour la zai mutu za libandi wo moi mutu moi. Mbongo. Mais oyo kaya zero. Biso baji mabe. Merci ma petite. La liboso Assemblée nationale. Voilà. Bien veste. Est-ce qu'on a évité pas perception invitation pour mission de famille mon bateau Kende. Alors je ne sais pas. Il y a fait tu vois. Mais maman va au Kende et puis na oncle pas va au Kende. T'es batika. Il faut tout ça sélection. Baba photo le mutu moko photo c'est gagner tout ça. Il y a passé. Ngamona linga te bako bina rumbe ya pasi. Nako bina ta rumba. Mekana. Ya pasi. Bike mboka pesa sina kupanda. Itase lengi. Non, c'est pas grave, c'est pour amour à yana sima mais tala biema. Il y a bateau qui attend resto. Na kolamba ye na ndeli tu na ngai. Ya moi ngai tala bisika to banya ko vanda kuna na barumbu na mayenge 40 to alaki bien vile biso zaki ko tambola kitoko obi bino yo mto lukena nga mindondo nyos mama to vani na barumbu to botami awa to koli awa ngana lembe na nga barumbu to changer milieu to ena yolo kaka yo kumbane na ba camarade boyo ko zanda kwa o sepeli na ndako ndako ngani ya kitoko lupango bien to ye so banda to koma awa makambo nanga nyonso ata moko te na mona kesimbaka eloko nanga moko te tambolaka tokomi awa yo zumo bulo memi na mutu yolo mobembe komi ya yo kapelo mona kasoko keite yo kokufa na boto yambo a changer et puis on nous a makasi na rappel yo mto bebse nga mwana nga mbali nani mama nga yo ozo keneke pa mibali na yo ozo memaka ye oyo no saka ki ndumba na yo na kapelo ozo memaka ye mwana nga lelo baby akomi pede. Mais là, tu as dit barumbu moi na ngaza ki mobali servant na Saint Paul wana na église catholique. Azo sale na nzambe. To komi awa. Mama. Yambo akomi pede. To komi awa. Yo bébé okomi ndumba. Kapela momba yo. Balabalo momba so na ole kata mama fiyo. Ko mama ezanini? Ezanini mama. Soni boye ko sambusanga bopona. Donc obeba ya yambo na mtu na nga mama. Oui, ozo contrôle les. C'est comme muta se nommer pe soki rebo ngai pe kaka. Nani? Maman tu n'as été
Ozuko akizenga kaka ngani na bebisi yambo. Mwa bisika oyamba kenda wa kota nga kutu yani na kota te. Kobota bana mibale na mukila kishaso eza problème. Bala mukutu na bota na ngai ata te baba no benga nga lolo ekomba. Lolanga bota te bota ka te. Kena bota bana mibale oyo ndumba oyo kuna komiso ki rebo. Mama nga za mobalité na zablo kana na balité na ndumba za nkombo apesa jeune fille nyonso ona balité. Ozo sala mabe mwana ozo sanga soni mapango nyonso yo sisi. Batata bato ozo koto zo ninga. Yo mona ngana mosa masamba na to solo ka kitoko ozo sunganga yo komiso makango masamba. Bon mama nga tinda ke olinga ngai. Otiki pe yete okeso na lupango ngambu tato afungola ligablo. Ata tata lupango ndoki wa lingo na mono ko ndima kaka Mama wande sko na komi ndoki o carré ko lekaye. Est-ce que yebite ka sa camarade yambo? Oyi ba teke ba sa ba camarade na yambo. Mama, so nga na lobby yambo fa ndo ganga aba ndo ba n'importe quoi pa na ngai. Bravo. Koko. Umocha mocho choko kadinienga. Koko zani. Ilaksi mutu oyu adinga kama kereri te ako kunyata piparasi ya matiti izarte ngai isi batu bapesi ngai ba concert pona bianga ke nani odili mayamba mama na oyi evodi mayamba na bianga ye na yibisi ye makambo joleke la ngai awa na ndako na yibisi bangu makambo ye joleke la ngai koko na yo na rupangu awo balavo. Brave Coco. Merci. Tala anji nangai te. Ange te ange. Yo mutu ya mayeri ya sobota mana kompeti kilo. Soko yo sari mayeri. Coco l'homme du parlement. Le bureau na yibi nangai déjà. Balavo. Moninga idupangwe. Pongana kama tadupango yo. Oyo ja kumona oyo. Ijali lisies. Oyo berizi akabila ngai. Wana na lungwe bandondo. Yizidi kwafo Kinshasa mino oyo koko tengaye na sipeno mwamboka makase koko na kama ti lupango oyo kanshi koko na ngai esi na lembi na karti soko na leki boy na karti tulaksa kanga mishat tala koko wan ishaza udia bana ne yi tala tata wan aja koko tashogi ya bi bandiko ngai na karti pina lupango Ishina lembe. Isha la taille yene yo na tege. Ba kutune na ba kamaladi na yeba genovi matufo ni ari banda kufinga ngai koko na bino. Donc il faut déjà qu'on pas moins déjà pour bon ça déjà ndaku. C'est vrai tous alaki na bayaya. Awa papa benga ibango ba kende kuna ba ko aider par rapport au ça misala kuna. Na linga ambiance ezaki ezalaka. Bon, ce que n'y a pas besoin de misala pour les simiter. Non, misala les simbi nango. On moni que non déjà, bah misala y base comme dans la vie au déjà kin a. Mon même yolo boy. De tout ça là boy. Né na soleil pina papa. Yo bo kindi kuna. Nani? Dai, ngawa. Omoni sigo donc vie ya na vie. Donc vie déjà au d'être misala déjà na kin a kuna bazo kuka sauter bazongi là. On bato là na 19h bato basi ba lali. 20h peut-être comme neti 2h 3h ya kitia sangana zo so mbongo na ndenge. Voilà donc ezande mona wana yango papa bike non bazonga boya bazonga boya wa yemo wa lukana mo bata misala ozo comme ça bazonga ko ba travailler na bango bazonga awa donc singa kimia ndenge zalaki nde tozala toujours pour la monnaie bilo na bango bolongola yo tolongola kitenga na ranjaki yango na mana na konsela libango sebeli aya oya mo comme na liberté moko tama la na on ya que na ne do bangaka o mo na ya na mata kita mbula ko banga isusu mbula do ko mo ba na mo na beta na timiko na mbulu na sokola na kuto oya ni na sokola na mbula banambo bato beta na solo mususu yo koza hors sujet na lo bagini lukula ngai shine lembi na ngai koko na ngai decision kana kamataki mi ne teki didi di parisedi na keji sokopi na ukando kufini na wapi koko na ngai yokanano na keji na jokoka ni shoshute koko yokanga ole babanga ganga babanga na tibi na kando kufini parisedi yokanano koko
baba qui va sa décision na kandate mokolo mosusu bokoyokamata poisson lutiri ngai poisson na biloko ya kolia mpe na kufuni motu moko akotiela o poison aza te ndenge naloba niko bazwaka décision jamais na kanda soki ozalaki na considération to mpo bandaki kolinganga to okoki koyebisanga koko na tovanda osola nanga te yo yibisa ngai parfois mokolo oyo ngai nakamataka nguba nalisaka yo nayaka kumema yo bala votokanda kopumbue boyibe te yo yibisa ngai nayebi ke kimobange to mpe kibofeyesi eza koloba te fo moto azalaka ndoki koko pendant que ozalaki jeune okute na mwa makambo ebele na vie quand même otokuta nango epesa biso expérience mais yango ekodécourage yo te yango ekolembisa yo te mais ntango kose sentir ke oza na ondoki te conscience na yo kibomoto na yo eza kolobela koza ndoki te okoswa décision ya bongo mpona kasi mpona sere nini mpo mama na yo tukabwana ngai na ye mpona tikali kaka na ye moko bino lukuma familiali ya minu bintaka ye bokokotele mpasi yokananga balobi boye kudila na ngai ya mokolo malgré soki ngonga eza molai mais vérité sukaka na olonga omwemaka mwana alobaki oke wapi mbula ebeta yaya makambo na aloba ya kera ya yango mbula ebeti nakomi munga poli oke wapi na mbula yotelemela omwemaka mwana alobaki ya kera ya na neji po bazonga omwemaka na aloba naboyi nini mbula kokoke wapi ya kera zela ya neji na ya kera makambo nga yolo na mbula boyo bima ata yo moko talo boyo belo lote azata kwela ngani na ya te na sina la kake depuis kala ke na obima na ye et puis mutu keza wana yomba na sana mnono mba na suka et puis sona obimisa yo ni ngara ba te pas na koti ana mutu pardon la église au monde ebeta metala ya au monde il y a la joie dans le mouvement encore quand non non on a bando petit ko za na bo bando ka ngala bana ke na ba ngabi mana na ya pas moni na habité so na ro bando lo bandeni moni de to kola papa ko réception na respect na ko manquer te ya libongi de moni mais yo ozaleki ba peksa muto yo o alinga kende o déjà kei ba peksa raite etikali yo kozulanga vie oyo ya bango te mpo motu nini oyo abebisa bato na relo na remarke maloba mabe makambo nyonso mabe eza ya libongo pardon leki nanga pardon vraiment pardon po espoir asuki etikali yo po déjà amour déjà bavitese akoma nango déjà wana namona asu te ndenge nini ya kokanga ye ya na bike nde nalobaki kaka tanto bapekisaka moto oyo alingi akende yo nde oza boye nano kete ozaleki na biso continue otanga classe na yo loyengi ya kini ekosa yo te loyengi ya kini ekosa yo te s'il te plaît kokanisa te ndenge moko baloyengi baosala bamibali bapréféra ya moko non mobali ozwa yo kaka po mwasa staff astafe no ameli so ameli bankoine ameli babiere na ye c'est fini bobimine mais po penser na bala oyo ezala te nga awa nazozongela nanga koteka mwa mbongo moke nazwi yango nakoki kosambuye na mbongo te ifo nazongela koteka baninga nanga balakisa nga babi nanga tokende osomba bitabe na matete kuna toya koteka yango na wenza selemba awa nga nakobanda na nga koteka bravo na deje nazobenda bino matoyi boyebi makambo nini oyo ezoleka na lipango na lipango confiance ya moto eza te moto azofanda na keba bozokanga soki yo bimi awa okomi na bacravate wana epuis nazoyoka yo baninga na oyo bazoyebisanga ke okomi kotia alliance na lisapi ya nobala tuneno soki yo bimi ye atikali soki ye abimi yo tikali soki bomoni bokobima ndako na nga ya kokanga fungola na nga utie likolo mpe esika tozotia fungola moto ayeba te nazoyisa bino kopo lutu biloko na nga kolia bapapa na nga te anazoloba yango bofungola matoyi na bino boyoka nzambe alobi mibatela po epa batela yo donc ozwa kisenga yo mtopesa mama excusez naoki olobi bien que
C'est pas grave. Faut tenir en le comme dans qui n'a conférence. Parce que je suis un bon citoyen de ce pays. Maman, vous avez un honorable dans la famille. Hein? Mon souci à parents nions surtout ezalaka vie à bana ezala bien. Tout comme yaya oya malamu alingaka pe vie bande connaît ezala bien. Boza ba leki na ngai. Yo za leki na ngai nde lubongi azali ndenge abalolo azali. Mais na lingi comportement na o ezala bien. Juste wuti mboka quand même faut ba mona biso na moi comportement moko ya bien na elateli na nini. Penga be mna yaki liboso na yaki liboso ana papa bino bolandanga sima. Mais comportement libongi na nete ya libongi ezo sepelisanga te. Tandenge libongi alataka. On dirait mutabota bana kishasa akoma kolata nanu mabe abimaka kaka zonga kaka pokwa. Place akenda ka yebani te. Ngala liyo koma na comportement wana te. Kwa na bimaka ngana so na bimi na ngana ya website ya mabanjwe na bimi na kela bal boye ko yo yeba. Boni boye ko yaya. Ozo bana yo. Ozo bana ngai. Oui. So ba respecter ça te que na zo bana yo. Libongo bana ngai. Na lo bana yo. Yo kuto yesima na ngana ya liboso na papa mais koto na yebani te mais yo so oyebani ko tela wana telito plante comme tia na mutu nde commission boito ni na. So mégaphone bana ngana ngana iki liboso libongi ba iki na sima ngana na papa. Koni boye ko na. Na tina ko za mégaphone. Parce que on dit quoi? Les grands pouvoirs consistent aux grands postes de responsabilité. Après. Même si je me prépare. Demain, je serai un père. J'aurai mon épouse qui va m'appeler mon Seigneur et je vais l'appeler mon épouse. Maman, je déjà qui me soutient. Tu vois l'aspect. Demain je serai marié, j'aurai des enfants qui seront tes petits-fils. Longolango, so na zo raisonner oyo ko komisanga na ba tension moko ya bien te. Pour ngalelo so na komi vef bona tikali yango keba. Na yiso mona keba longola. Longola na libono. Maman. Et puis mbala suka na yiso. Mba suka. Et bah comment on a le quoi on a comment les qui n'est pas comment ça maman à mon on a mutu nzela faut télé mais je suis un homme tu dois me respecter Nadège. Allez eko ki bino mbale eko keba na yo nous sommes les orphelins. Alors nous qui sommes les orphelins maman. Yunga na zuba na maman na ngane kokota te na miso maman dana lobi ne tondo tikala maman na nga kokota te ba français le je vois c'est comme ça on a pour ça na nga bakubwetu bakongolais mutu saidi eshie bacomédien. Congolese government, all the leaders of DRC, the populations of Congo, please support the actors. Ce sont vraiment de bons comédiens.